Sokyomoni falie, Sokyomoni afrima, Sokyomoni dikape. Sokyomoni efanjo, Sokyomoni falie, Sokyomoni afrima. Bilongi na bango ekokana, ba vision na bango ekokana, ba delir na bango ekokana. Sokyomoni lotrela, Sokyomoni matiti, Sokyomoni milinga. Sokyomoni lotrela, Sokyomoni bangi, Sokyomoni chambre. Bilongi na bango ekokana, ba swingi na bango ekokana, ba ide na bango ekokana. Sokyomoni dikape, Sokyomoni 4007, Sokyomoni de la renta. Sokyomoni eternite, Sokyomoni malakompanye, Sokyomoni Marlene Mbokani. Bilongi na bango ekokana, ba texte na yango ekokana, melodi na yango ekokana. Sokyomoni afrima, Sokyomoni falie, Sokyomoni dikape. Bilongi na bango ekokana. Sokyomoni lotrela, Sokyomoni matiti, Sokyomoni milinga likolo. Sokyomoni lotrela, Sokyomoni bangi, Sokyomoni chambre. Bilongi na bango ekokana, bilongi na bango ekokana. Sokyomoni lotrela, Sokyomoni jalousie, Sokyomoni mauvaise foi. Sokyomoni lotrela, Sokyomoni jalousie, Sokyomoni la mauvaise foi. Bilongi na bango ekokana, baide na bango ekokana, bizaleli na bango ekokana, baide na bango ekokana. Sokyomoni falie, Sokyomoni afrima, Sokyomoni pari la defense. Sokyomoni vichanzo, Sokyomoni jadane, Sokyomoni Marco Osise. Sokyomoni malka, Sokyomoni fanalia, Sokyomoni bafana. Bilongi na bango ekokana, bilongi na bango ekokana. Sokyomoni pupa, Sokyomoni Sokyomoni afrima. Sokyomoni lotrela, Sokyomoni bangi, Sokyomoni jalousie. Bilongi na bango ekokana, bizaleli pe ekokana, bilongi na bango ekokana. Botika jalousie, bosala musala, la musique c'est le travail. Ça ne vient pas au hasard. Mets-toi au travail, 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 travail. Faut chercher d'abord à être un artiste avant d'être une star. Il faut d'abord respecter la musique et la musique te respectera. Car il y a de ces artistes et ils ont choisi d'abord, ils ont préféré de respecter cette musique. Ils ont choisi d'abord de travailler, de respecter, de cadrer, de structurer cette musique. Et aujourd'hui, artiste wana, bakomi kolia fruit ya musique. Musique ekomi koleisa bango. Bazo leisa musique te. Parce que baleisa musique pendant longtemps. Lelo bakomi kobuka mbuma. Musique ne ekomi koleisa bango. C'est simple à comprendre. Magie ezate. Mets-toi au travail, yomoko komona. Oyo bobanda kobude lobby, lelo bakomi kondima. Oyo bobanda kofinga lobby, lelo bakomi kowelela yango. Oyo bobanda kobude lobby, lelo bakomi pe kokorompre. Po bozwa yango. Oyo banda ko lobakeno eza ya copinage. Lelo bino moko bokotika kana ki copinage wana.
biso na miso na biso tozotala bino kaka. Parfois il faut accepter. Magie ezate. Tout est possible car le monde est au courant de tout. Il faut tout simplement travailler. Botika complexe, botika kinoki. Yango tozo yemba. Sokyo moni falie, sokyo moni afrima, sokyo moni dikape. Elongi na bango ekokana. Ba vision na bango ekokana. Sokyo moni kindingu, sokyo moni lotrela, sokyo moni virgini mankuangala. Sokyo moni kelie, sokyo moni kamutendela, sokyo moni jaze kamuvulumba. Bilongi na bango ekokana. Baide na bango ekokana. Sokyo moni jalousi, sokyo moni lotrela, sokyo moni.